asimbi bomoi na nga bipai natie motema bipai miso na nga eza kotala ozali likonzi ya bomoi ya basantu ekimelo na nga ozali nzela bipai nakotambolaka papa yo ozali malamu mingi mpo na ngai lisekwa lya baye bakenda na elikya ya kosekwa. Bandeko balandi ya Sentinelle TV, tokomi ngonga tokutanaka mpona kokumisa Nzambe chaque vendredi. Longola bana, benga bana mikolo, mama Chaki Tambala, kanga telefone, kanga internet, zala bongo focus na kokumisa mosuni na bato. Lisekwa ya baoyo bakenda, lisekwa ya bale moloto na bamartire nyonso tozolela lelo. Azali kimia mpe esengo na biso. Apesaka esengo na bosomi oyo mokili ekoki kopesa te. Soki osuki, yeba ke Nzambe abandi wana. Ye mosumi na bato. Ozali Nzambe, oza na suka te o. Mosungi na baye balemba mpe babungisa elikya. Yo simba nyonso na nguya ya liloba na yo. Mokeli monene, Nzambe na biso, oza kosala. Ozali oyo afandi na motema na ngai. Nzambe azali oyo avandi na motema na biso mpe asungaka biso, azali koyanola, atondisa likolo na nse na bonzambe na ye. Miso na biso ekumisa ye. Bien-aimé, Nzambe azali oyo avandi na motema na biso mpo tokota na nkembo na ye. Tozokende kotombola mongongo kopesa ye merci. Loba na Nzambe merci mpo abateli yo. Banda tosambelaki na bino na intercession miracle ya vendredi passé, lelo tokomi so vendredi mosusu, ça fait une semaine. Abateli biso, avisite biso na baposte, na nzela na babanke, na nzela na santé. Totombola mongongo, tokende opesa merci. Totomboli mongongo, totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, topesi yo merci. Ozali Nzambe ya basurprise agréable, ozali Nzambe mobate. David alobi, nazalaki elenge, naboti, nakoli, namona nanu te moyengebeni akelela, ni bana ne bakelela. Nkolo, nga na vivre likambo wana, natikala kokelela te, bana na nga mpe bakokelela te. Chaque jour bandimi oyo opesi ngai à travers le monde bazovisite, bazobenga, tozosolola, bazoresoudre baproblème. Yango napesi yo merci. Eza na Nzambe apesaka pema lokola yo te, eza na Nzambe abatelaka lokola yo te, eza na Nzambe atombolaka lokola yo te. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe malamu, Nzambe mobate, Nzambe motomboli, Nzambe na nguya, topesi yo merci. Mokili mobimba egumbamela yo, mokili mobimba efukamela yo. Yo Nzambe malamu, tonetoli yo. Yo name ntango tozosambela basujet de prière, nazotinda yo, landa biso, banda kobondela mpe na biso. Soki nalobi yemba, toyembi mpe ensemble. Tozokende oyemba nzembo. Soki oyebi yango, oyembi. Soki oyebi te, olandi biso na nsima. Netolama Nkolo Yesu, netolama Nkolo, sanzolama Nkolo Yesu. Sanzolama Nkolo, sanzolama na yo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo. Kumisama Nkolo Yesu, kumisama Nkolo, kumisama na yo, kumisama Nkolo, kumisama Nkolo, kumisama Nkolo. Oh, sanzolama na yo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo, sanzolama Nkolo. Kumisama Nkolo Yesu, kumisama Yesu. Netolama Nkolo Yesu, netolama Yesu, netolama na yo, netolama na yo, netolama na yo, netolama. Oh, kumisama na yo, kumisama na yo, kumisama na yo, eh, kumisama Nkolo. Bien-aimé, sikoyo tozotombola mongongo, tobandi kokumisa ye, banda kotalisa ye makambo ya malamu ye asali. Soki ozangi, nazosouffler yo, apesi yo pema nofele, abateli yo. Banda konetola ye, banda kosanzola ye, ye mokeli na bakeli, ye mobateli na babateli, ye mopesi na pema, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Na ngongo ya intercession, Yawe, netolama na yo, netolama na baprojet. Liloba na yo elobi eke recommande ton sort à l'Éternel, tes projets réussiront. Yawe, tonetoli yo, netolama na baprogramme nyonso, Nzambe na baprojet mobateli, nyonso tozali Nzambe kosala. motomboli, Oh, Yawe, yo nde mozalisa yolobi likolo na eke nse. soki obateli Uta te, yokela, nani akoki kokela? babateli nyonso Soki bakosala opesi mosala santé pamba. te, nani akoki kopesa? Eh, Yesu Soki na ngai. obateli te, wakobatela Nanetoli sali yo pamba. te. Merci Ozali mpona Nzambe bozalisi na yo. oyo osalaka Yo ya nde ya mozalisa kokamwa. likolo na nse. Ozali Nzambe Bampaka oyo 14 baza otambolisaka baoyo ya kotetola yo, Oh, bazofukamela Yesu. yo, Oh, bazoloba Nkolo. oza mosantu. Napamboli yo. Oza Mpona mosantu. molimo mosantu na yo. Oza Oyo mosantu. ayaka kosunga biso. Moko te aza lokola Ntango yo. tozalaka na kolemba. Moko te abatelaka lokola Oh, yo, Papa, moko te tokumisi asalaka yo. lokola yo. Kasi ozali Yo leseku. olongolaka biso Oyaka pinzoli, yo olongolaka kosikola. biso mai Oyaka na miso, kosecourir. yo oyaka Oh, babaza ya kosecourir kolemba. biso, Oh, yo opesaka Nzambe na biso bomoi. force. Oh, Oza Nzambe na Nzambe bomoi. na mawa, Esika bato oza basukaka, Nzambe malamu. yo yaka mpona Ntango koyeba bato kotelisa. bazotiola, ntango bato bazoseka, Esika yo bato ozoréconforter bazonda biso. maladi, yo Ntango yaka bato lokola bazobundisa biso na butu monganga mpe na mort, mpona yo kobikisa. ozobongisa biso. Oh, Nkolo, Oza le lion de tribu de netolama na Juda, yo. yo nde Netolama Nzambe na yo. malamu. Na vandeli Kumisama ya na lelo, yo, netolama netolama na yo, Yesu. sanzolama Oza na yo. fidèle. Le Dieu qui est Akumisama fidèle. Ta fidélité. mpo na bomoi na ye, anetolama na nyonso asali. Nzambe na nga Yesu e, Yesu papa na nga, Papa papa na na nga nga Yesu e. O Yesu, elonga na nga. Elonga na nga Yesu e. O Yesu, ekimelo na nga. Ekimelo na nga Yesu e. Yesu, bundelo na nga. Bundelo na nga Yesu e. Yesu papa na nga. Papa na nga Yesu e. O Yesu, mobateli na nga. Mobateli na nga Yesu e. O Yesu, motomboli na nga. Motomboli na nga Yesu e. O Yesu, elonga na nga. Elonga na biso Yesu e. Akumisama mpona bolingo na ye. Yesu, yo ndimaki kokufa po ete nga na bikango. Bolingo na yo Yawe, yango eleki nyonso na motema na nga. Elonga na nga Yesu, o Yesu, yaya na nga. Yaya na nga Yesu e. O Yesu e. Bikamwa na nga Yesu e. Oh Yesu bikamwa na nga Bikamwa na nga Yesu e. Oh Yesu bikamwa na nga Bikamwa na nga Yesu e. Oh Yesu elonga na yo Elonga na nga Yesu e. Oh Yesu elikya na yo Elikya na nga Yesu e. Oh Yesu lobiko na yo Lobiko na nga Yesu e. Oh Yesu ozali Nzambe Ozali Nzambe Yesu e. Ozali Nzambe Ozali Nzambe Yesu e. Oh Yesu okosaka te Okosaka te namoni yango e. Oh Yesu okosaka te Okosaka te Yesu e. Oh Yesu makasi na biso Makasi na nga Yesu e. Yesu tobeleli yo Tobeleli yo Yesu e. Oh Yesu likonzi na yo Likonzi na nga Yesu e. Oh Yesu likonzi na nga Likonzi na nga Yesu e. Oh Yesu bikamwa na yo Bikamwa na nga Yesu e. Elonga na yo Yesu e. Bien aimé, tozokende kobelela makila etangaki na Golgotha. Alléluia. Makila ma Yesu esombi biso na Oh masumu. Jésus. Makila ma Yesu ekomisi biso Le bana na sang de Nzambe. l'agneau. Makila ma Yesu elongoli Le sang boloki, qui délivre. elongoli nyonso ya Le bokoko. sang qui guérit. Tobelela makila ma Yesu. Le sang qui enlève la Epurifie maladie. corps, âme, esprit na biso. Alléluia. Makila ma Oh Yesu. Jésus. na baoyo baza na bopito Alléluia. elongola malade nyonso Oh, Nzambe. elongola esprit de mort Alléluia. elongola botutu Yahweh. baoyo Oh, baza bongo na koma makila ma Yesu ekende kopurifie corps âme esprit na bango babika Alléluia. na bopito nyonso loboko na Nzambe bana Jésus. kotushe bango. Alléluia. Bao baza na bambeto pito, Oh, Père. baza na esika kobota, Alléluia. bazokoka kobota te. Makila ma Yesu Nzambe. ekita, Tosobela. esokola, epesa bango Makila makasi. ya lobiko. Makila na yo Ekita. ezwa contrôle Na bomoi ya na moko bomoi na na moko. biso. Na bo baza na Soki eza na hôpital. baflash, Nzambe. soki eza na boloko, Baoyo nyonso. soki eza na Bamaladi makambo, ya kobwakela. bato ya famille, Bamaladi bato ya ya kindoki. quartier, Oyo emonana bato quartier. esika touta, Tosengi makila esika na tolia yo. tomela, Ekende kokita. balobaki, Na basakaki, bandeko na biso basili ezala ngai. nul Ekende sans kolibere effet. bango. Makila na yo Aye kobondela. elibere biso. Mpona bandeko na nga basi. Makila na yo Oyo basengaki elibere bapriere. biso. Mpona bamama na Makila bango. na yo Bamama ekende bazwami na kopurifie hôpital. bamama nyonso Mama oyo bazobela, baza malade. bamama nyonso baza Bamama na oyo baza hôpitaux, kobela bakari bapapa oyo dentaire. baza na boloko, Bamama oyo bazali bapapa oyo bakangami bali na hôpital. barefule. Nzambe Makila ma nasengi na Yesu yo kende ezwa kotouche. possession Kende kolongola ya nyonso ya babiro bakari nyonso, dentaire. ya Kende baprison kolongola oyo nyonso, nyonso ti ya ekende bamalade. kopurifie corps, Oyo âme ezali na moko kashe na moko, ezomonana te. etlanda Kende baoyo baza na kopesa badossier na bango bino, lobiko. epesa bango Oh, makasi Jésus, ya koya ta kodeside parole kokende te. déclare que Nzambe ils ont mobate. vécu à cause du Nzambe sang. motombo. Ils ont vécu à cause du Makila na yo sang. Yawe. Le sang qui amène la Epurifie guérison. baoyo Le baza sang bongo na qui enlève bablocage, la condamnation. baoyo balotaka Le sang bandoto qui ya mabe, enlève les basi ya chaînes. mabe, Le sang qui brise mibali les ya chaînes. butu, Makila basi ya ekende ko- butu, ekende makila wana kodéraciner. ekende Oh, oyo kolongola ezali nyonso ya baracine monde nyonso ya ténèbre. diable. Soki Na baloka yo, bomoi ya baoyo ya yo, soki na bomoi ya bafrena bana bomoi na na yo, yo, na peuple na yo, soki baoyo makambo nyonso etambolaka baza bien kolanda te, video oyo, surtout soki oza Nzambe na moto ya mabota na Congo, bango, na surtout bafamille soki na oza bango, mokongo tika ete okende ya Angola, komimonisa. ya Bakongo, ya Makila na Kikwit, Yesu, ya Bandundu, elongola ya maladi, esika bandoki elongola balokaka ya na ndenge ya koloka, kosakana te, elongola ya soki bakanga condamnation, yo, babloka elongola yo, nyonso ya bamaske de bakomisa yo vieillesse, kiwelewele, elongola bakomisa yo nyonso. Kaina. Alléluia. Puissance ya kombo na Le sang Yesu de Jésus. erestaure bomoi na yo. Makila wana. Tokati E ba lien. bakoinonde bandako na biso. Todeklare yo E libre na kombo na bakoinonde Yesu. bandako na biso. E Vivre bakoinonde vision bavi na na yo. biso. Nzambe Corps, âme, mobate. esprit, ezala Nzambe purifié motombo. par le sang de l'agneau, Nzambe motombo. le sang de Jésus, le sang qui est plus obongwani fort que te le sang d'Abel. Yawe, oyo bongwani te Yawe, papa na lola, yo bongwani te Yawe, kita yosala, yo bongwani te Yahweh. Yawe, olakaki okosala, Bongwani te Yahweh. Bongwani te Yahweh. Papa na lola, yo bongwani te Yawe, papa na lola, yo bongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe, obongwani te Yawe, papa na lola, yo bongwani te Yawe, Kita osala Obongwani te Yawe olakaki okosala Obongwani te Yawe. Obongwani te Yawe. Nzambe Papa na lola obongwani te Yawe. Nzambe Papa na na lola Afrika obongwani te Yawe. Olenge osalaki na Ezia papa. Papa. Olenge osalaki na Egypte papa. Papa. Sala na Congo oyo Obongwani te Nzambe ya Congo. Occupation ekima yo Obongwani te Nzambe ya Yawe Congo. kita lelo osala Obongwani te Yawe. Obongwani te Yawe. Papa na lola obongwani te Yawe. Papa na lola Obongwani te Masiya. toza koyebisa na nzambe asembola loboko no likolo na mboka congo Hallelujah. baaventure nyonso tu ya barwandais na occupation esila Hallelujah. nzambe azwa contrôle ya makambo ezoleka na Oh, congo Jésus. babomi mingi basabote mingi Hallelujah. eloko nyonso to ezalaka na ebandeli mpe suka Alléluia. nzambe ayebisaki moïse ayebisaki bana ya israele les égyptiens que vous voyez vous ne le verrez plus Alléluia. tomona lisusu batutsi barwandais kabila na groupe na ye ya bacriminel te nzambe azwa Alléluia. contrôle ya congo tobondeli bongo na Nzambe kombo na yesu kristo tosengi ozwa contrôle ya mboka zwa Congo. contrôle ya mboka Nzambe congo zwa contrôle ya mboka zwa Congo. contrôle ya mboka Yawe Congo congo eza na kati ya occupation. occupation nyonso Occupation oyo ezali eyamuka te kodétruire. Occupation Occupation nyonso ezali esila. koboma. Yango Bakolo mboka tosengi bazwa Nzambe. contrôle. Yo zwa Baoyo bazoboma na contrôle. Koyeba bazamba, na bafosse koelimine. commune. Koyeba Baoyo kodétruire. bazobwaka na mai. Baoyo nyonso Baoyo bazopesa baza na bambwa, kati ya banio balia. occupation. Mpona Ezali bongo kobebisa bachrétien. mabele na biso mpona Nkolo oyo okoki kodétruire kopermettre peuple na te yo ke Nzambe bato ya kita na Rwanda baya bokonzi koboma na yo. bachrétien na Congo. tosengi shekina na yo Biso kita na tosuki Congo yo, sala tous ya les yo. quatre coins ya Congo Sala na ya yo, nord Yawe. sud est yawe Sala ya yo, baoyo Yawe. baza koempeshe libération Sembola ya Congo loboko na yo. tosengi loboko Yo na yo Nzambe malamu. ekita likolo na Yo bango mobateli ndenge malamu. ekitaki na Yo Farao mosumi na ndenge kokamwa. ekitaki na bana na Kita Farao osala. ndenge ekitaki na mwasi ya Kita Farao mpona Congo. oh Yesu tobeleli Sala ya yo minene, Yawe. Nzambe tobeleli yo Sala ya minene. Nzambe tobeleli yo Nzambe malamu. ozalaka fidèle Totuni lakisa yo, Yawe. fidélité na yo na mboka Tokumisi yo. Congo confusion na yo bien-aimé emonisaka. lelo tozokende obondela mpo na mabala bible elobi ete mariage ezali institution ya nzambe satan azobundisa mabala satan atieki mario satan atie balesbienne satan atie bagay bapede mpo na kobungisa mabala tozokende obondela molimo oyo ya sodome gomore ekoti na communauté na biso nzambe astope yango bamabala oyo ezalaki na nzela ya kokufa nzambe arestaure yango parce que tala eza na basi oyo baza pre ya koboma mabala ya bato na nzela na facebook na nzela na basocial media kotia bafoto bolumbu kolata bolumbu meme na eglize kaka mpona kobebisa mabala tozokende stope esprit nyonso tu ya sodome gomore na kati na mabala na kati ya bafoyer nzambe azwa contrôle tobondeli bongo na nkombo na yesu ya kristo solo papa toye kolo kobondela tozokende otelemela tosengi nyonso loboko na yo oyo droite ya monde de ténèbre kati na ekita na mabala communauté na biso mpona koyeba oyo nyonso kostope tu oyo ezotia ezali molimo ya ya sodome sodome gomore gomore na kati ya mabala nzambe na mboka na kati ya kongo baeglize na communauté na na kati ya biso communauté tosengi na loboko na yo diaspora ekita Nkolo oyo eyeba olobi ete, kostope boyepa na eyeba ngai. kostope Bino bato boza na esprit ya mikumba, sodome nakopesa gomore bino ya balesbienne solution. ya bagay Tala oyo na balesbienne. culture na biso toyebi yango te Tala bagay. nzambe me Bana mopepe na biso oyo bacongolais. oyo eye Bana na mpona biso kodétruire bachrétien. peuple na yo Bazali bongo tosengi loboko na na kati ya yo makambo oyo. ekita Loboko na eya mobali. kostope yango Estope eya makambo oyo. kostope Ya yango kilesbienne. eya kostope Ya yango kipede. mpe kutana na basi Na kati ya mibali communauté. oyo bakoti na Oyo bakilesbienne nyonso oyo yawe. bakoti na kipede Bazosala kende esprit kokutana ya na bango Sodome et Gomorrhe. kende kokutana na Kati na bango bacommunauté. kende kokutana na Koyokisa bango baparents Oh, soni. Nzambe Koyokisa Tobeli liloba yo na Yesu soni. Masiya Sembola Nzambe loboko na oyo yo. Abraham atelemaki mpona Sembola loboko kobondela na mpona yo. Sodome Gomore Sombola biso loboko na yo. totelemi na ntina na communauté na Sembola biso loboko na yo. tobondeli na ntina na Sembola loboko communauté na yo. na mboka na biso Sopa na culture nguya oyo eza ya na biso te yo, kita oyeba Yesu, kodétruire yango Nzambe sopa nguya na yo yesu e sopa nguya na yo yesu e sopa nguya na yo yesu e osolonga na kita kita lelo yo Nzambe bomoi na nga solo nga na kita lelo Nzambe yo mata e. O nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu e, nafukameli yo Yesu e, o solo nga na kita lelo yo Nzambe yo mata na bomoi na nga solo nga na kita lelo yo Nzambe yo mata e. Epai na yo Nkolo Yesu e, bomoi na ngai ntango nyonso olongoli ngai na bowumbu e, nabengami solo mwana na Nzambe. Soki otiki ngai lelo Yawe, bandoki nyonso bakoseka. Bien-aimé, yoka. Oh Jésus. Bamama bazokima mabala, bake kobala bana mike. Bapapa batiki basi na bango ya mabala, bake kobala bana ya age na bango. Ezali Sodome, e bana oyo baleki bana baza na age ya bana na bango. Ezali bongo pitopale, ezali bongo esprit ya Sodome, ezali bongo kindoki, ezali bongo nyonso. Oh, Bamosusu Yesu. bazokota kimario, Oh, Yahweh. bazonyokola basi ya bato na Oh, koyiba, Yesu. na kodetruire. Alléluia. Nzambe akitisa loboko ne kati na makambo esila na Alléluia. communauté. Nzambe. Nzambe akitisa loboko ne kati na makambo Nzambe. esila, sino bakoseka, Tobeli bana nde bakotelengana, bana nde bakonyokama. Seigneur. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Toloteke Kristo. libala ezali institution divine. Libala ezali Ezali institution na eloko yo. ya elengi, ezali eloko ya Tozokende malamu. kotelemela esprit Oyo nyonso euti tu epai ya na yo. batata bazokende Yango kobima na bana Nzambe na mike, ngai. ya bamama Tobeleli yo bazobima na Yesu bana mike. Masiya. Papa, Esprit ya tobeleli ekobo, yo. ya kindoki, ya Nzambe na posa na bomoi. nzoto. Kita na Eza communauté. kotatola motema na yo te. Limonisa Nzambe. Eza kotatola Papa, liloba na yo te. ezofanda lisusu Tina te. kati ya baeglise, Ba oyo baza na kati, basoi-disant bazoluka église, kobima. oyo efali Oyo bapesa mpe baza exemple, libanda, bazomema bazoluka trouble kokata. kati na bacommunauté. Bazoluka kokota Bapasteur na kati pédophile, na mabala. bapasteur ya Yango basi ya Nzambe, kati na bandumba, confusion. kobima na Oh, basi ya confusion mibali ya ekoti. bandimi. Yango Tozokende tosengi na kotelemela yo. biloko Yaka nyonso. kolongola confusion. Tobondeli bongo. Yaka kolongola confusion. Confusion Na elongwa. kati na mabala, na Confusion kati na elongwa. bafoyer, na kati na Confusion elongwa. bacélibataire. Toke Longola tobondela, confusion. tokomi na suka, totika tosila. Alléluia. Tobondela mpona bafille nyonso bazotia confusion na kati ya mabala ya bato. Alléluia. Na Frankfurt, Oh, Jésus. na Paris, na Oh, Bruxelles, confusion. na Kinshasa, na Alléluia. Manchester, Jésus. bazotia baconfusion, Tozako. koluka mibali ya bato. Oh, Yahweh. Nzambe akutana na Tozako. bango. Tobondeli Bondela. bongo na kombo na Yesu Kutana Kristo. na bana basi nyonso. Nzambe kutana na bana basi Bazezabel. nyonso. Oyo bazotia batrouble Na na mabala Frankfurt, bato. eza na mwana mwasi moko Bazezabel. Noela. Azotia trouble na mabala Oyo bato. bazotia trouble. Na kati ya Po ete Paris, mabala na Bruxelles, epanzana. baza ebele. Bana batikala Na Allemagne, batelengana. na Nzambe, Manchester, kutana na na Londres, baza Bazezabel. ebele. Kutana na Na Canada, na Bazezabel. États-Unis, baza Kutana ebele. na Bazezabel Nzambe, nyonso. kutana na bango. Kende kodépouiller Oza Nzambe bango. malamu. Baoyo bazwi mission Tonetoli yo mpona Yawe. kodétruire basali na yo, mpona kodétruire meme Tokomi na église, suka confondre mpona bango. intercession ya lelo. Alléluia. Continue kosambela, kolela mpona mabala. Nzambe asala kimia, bana baza lipamboli. Ntango baboti bazokabwana, bavictime eza bana. Loboko na Nzambe ezala na bino na kolandaka Sentinelle TV. Intercession miracle ezali bongo lipamboli. Nzambe oyo, Nzambe malamu e, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu. Oh, soki tosengi akopesa ye, sengi akopesa ye, sengi akopesa ye, sengi akopesa ye. Oh, Nzambe lobanga na mona ye, lobanga na mona ye, lobanga na mona ye, lobanga. Oh, Nzambe oyo, Nzambe nelonga. Merci, tokomi na suka. Ozali Nzambe bikamwa. Pokwa lelo ezala pokwa malamu. Tokutani lobi na face à face na Mama Bena, pe dimanche na Jésus-Christ.